Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kopesa bino bansango mikolo nyonso nde mosala topona boye malamu bandeko balandi bansango na mokuse yango yo mokonzi ya États-Unis d'Amérique Joe Biden pe ba homologue na ye ya Congo Kinshasa, Angola pe Zambie bazalaki na liyangani to réunion fédérale mercredi oyo po na likambo etali corridor ya lobito soki ya bongoli mobeko likunzi Félix Tshisekedi Tshilombo akofundama po na haute trahison. Maloba ya Martin Fayulu Madidi mokonzi ya eside po alaki kobanda processus na cadre ya kobundisa insécurité na Kinshasa pe na ba ville minene ekolo Congo démocratique. Boula Matadi a lancé opération Zéro Kuluna. Ministre d'État et la Justice oyo asali annonce ya bokelami ya commission ekokamba ba opération atalisi ete ba bakochama maboko bakozala condamné. Balabala victoire na croisement nango na Ethiopie na commune ya Kasavubu ese libulu munene o ezali kopesa pasi na bakumbi taxi ezala bakumbi moto ya koleka bakinois balingi bakonzi bayeba na kobongisa simako contrôle ville ya Kinshasa et colère des Afrique pe mokili to ya kaliboso na bino pona hotel samanso tokutana kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba boko de masolo de tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bonjour les bakou ya kolanda bansango na lokota lingala na nzela Kin Live topesi bino mbote pe boye malamu édition lelo ekofungwama na bansango oyo. Mokonzi ya États-Unis d'Amérique Joe Biden pe ba homologue na ye ya Congo Kinshasa, Angola pe Zambie bazalaki na liyangani mercredi oyo na mboka Angola po na likambo etali corridor ya lobito bakonzi nyonso babaki na kovisite terminal ya lobito. Na lobito na mboka Angola, mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ya RDC, Joao Lourenço ya Angola, Hakainde Hichilema ya Zambie, pe vice-président ya Tanzanie, bazalaki na liyangani ya mosala na likambo etali corridor ya lobito. Lokola projet économique munene oyo esangisi bamboka ebele ezali ko intéressé ye mokonzi ya mboka États-Unis d'Amérique Joe Biden aye pona malaya ya mbona Afrika mingi penza na Angola pona kotalisa soutien ya mboka na ye na projet intégrateur oyo. Mercredi 4 décembre 2024 mosala ebandaki na visite ya bakonzi ya bikolo na terminal ya port ya lobito pe na usine Corino Food Processing Factory oyo esalaka na secteur agro-industriel na Angola Wuta 1993. Le 4 juillet 2024 leki kaka na ville ya lobito bakonzi ya mboka Félix Tshisekedi, Joao Lourenço pe Hakainde Hichilema bakambaki liyangani ya kocha mikoloto na accord pour na facilitation ya transport ya baminere na bikolo na bango po ekende libanda bayokanaki kosalela corridor ferroviaire angolaise ya lobito ezwami pene ya zone minière ya Grand Katanga na ekolo Congo démocratique pe Copperbelt na Zambie. Na koyoka Félix Tshisekedi, corridor ya lobito ezali na mutu ya makasi. Pour la République démocratique du Congo, le corridor de lobito représente une opportunité stratégique pour valoriser nos ressources naturelles, en particulier le cuivre et le cobalt, qui constituent 70% de la demande mondiale dans le cadre de la transition énergétique. Avec une production combinée de 3 millions de tonnes par an entre la République démocratique du Congo et la Zambie, ce projet permettra de réduire significativement les coûts logistiques tout en augmentant nos recettes d'exportation. C'est donc une opportunité unique pour libérer pleinement le potentiel du corridor de lobito. La paix et la sécurité dans toute la région restent primordiales. Ya koyiba ezali ete corridor ya lobito etali port ya lobito, terminal ya Mineiro, aéroport ya Katumbela, penzela ya train ya Bengula. Na RDC, corridor esangisi etuka ya Tanganyika, o Katanga, o Lomami, pe Lualaba, o ezali na ba minere ebele ndakisa cuivre, ekobima na Zambie po elambama, yambo ekende na mikili mosusu. Pe corridor, epesi nzela ya malonga,
pona kokende na marché international. Tolobi Thibaut Koyoka. Milulu ya première rencontre ya ba femme exceptionnelle elengela makina Kinshasa mardi 3 décembre 2024 na bokambami ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi oyo akundoli détermination na ye ya kotombola mwasi na bisika ya ba prise de décision. Ndenge ebongisamaki édition ya Yambo ya bokutani ya basi ya Bokeseni esili kofungwama mardi 3 décembre 2024 na Kinshasa. Likanisi ya lisanga ya ba femme d'exception Fedek na Mukuse esili kozala honoré na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Champion ya masculinité positive akambi milulu ya bofungoli makita oyo na misu ya mokonzi ya Mbula Matadi. Judith Sumino Tuluka, invité exceptionnel pe bakonzi ya ndenge na ndenge na bofungwami ya cérémonie. Lydie Omanga, présidente ya Asbel femme d'exception na maloba na ye ya boyambi alobelaki historique ya lisanga oyo ebandaki le 3 décembre 2018 na lisungi ya mokonzi ya mboka. Faire en sorte que vos garçons soient des masculins positifs, que vos filles puissent avoir la niaque pour pouvoir affronter les choses et ne pas se laisser faire. Et aujourd'hui, je donne ces exemples parce que je veux dire aux hommes qui sont ici, ce masculin positif que nous avons, cet exemple qui est là, mais faites-en autant. Soyez des masculins positifs. Faites-en autant. C'est tout ce qu'on vous demande. Mokonzi ya Mbula Matadi, Judith Sumino Tuluka, invité exceptionnel, alobelaki motuya ya édition ya Yambo oyo ya rencontre d'exception oyo etali mingi penza gouvernance inclusive na libaku oyo mokonzi ya Mbula Matadi apesi matondi na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi ndenge aponaki pona mbala ya Yambo mwasi akamba Mbula Matadi na RDC. Prime abord, je voudrais rendre hommage à celui sans qui cette première rencontre d'exception n'aurait pu avoir lieu. C'est en effet lui qui est à la base de l'impulsion dans notre pays de la vision holistique de la prise en charge de la problématique de la masculinité positive. J'ai cité bien évidemment Monsieur le Président de la République, chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi. Wana ye kozwa maloba, mokonzi ya mboka apesi longonya na parcours kitoko ya basi ya Bokeseni pe etumba bazali kosala po mwasi azala na esika mikano mizwamaka. Félix Tshisekedi atalisi ete acha na esika cadre ya dialogue constant na ba femme exceptionnelle pona kolobela mambi matali autonomisation ya basi pe promotion ya ba droit na bango. Mokonzi ya mboka azangaki te kokumisa ba femme d'exception. C'est avec admiration que je les ai désignées comme des femmes d'exception en reconnaissance de leur parcours inspirant. La gouvernance inclusive est pour moi bien plus qu'un concept. C'est une vision d'un leadership qui intègre toutes les composantes de notre société dans le processus décisionnel. Ce choix, qui reflète mon engagement envers les valeurs de justice, d'équité et de progrès, repose sur une conviction simple, mais profonde. Aucune société ne peut atteindre son plein potentiel si elle ignore ou marginalise la moitié de sa population. Boueba était Makita Oyo et Yambi participation Yamboka Côte d'Ivoire représentée na première vice-présidente ya Sénat Oyo Azalina Kondima était Masolo Oyo et kopesa ba piste ya sika pona kokende lisusu musika na etumba ya inclusivité. Tolobi Thibaut Koyoka. Deba na likambo etali changement ya constitution, Martin Fayulu alaki kofunda mokonzi ya mboka pona haute trahison na koyoka mokonzi ya SID bazali kobanda ba démarche pona processus yango. Monsieur Tshisekedi parle du changement de la constitution et ce que nous ne pouvons pas accepter. Est-ce que c'est opportun de se pencher sur une révision constitutionnelle ou ce qui est important, c'est de voir comment recouvrer les territoires congolais? Il y a plus de 120 localités qui sont entre les mains du Rwanda aujourd'hui. M. Tshisekedi sera accusé de haute trahison. Nous allons commencer la procédure. M. Tshisekedi n'a rien fait depuis qu'il est là. Ce qu'il sait faire, c'est pousser les Congolais à la division. Ce qu'il sait faire,
c'est laisser à Kagame le Congo parce que M. Tshisekedi a abandonné le Congo. La Constitution prévoit sa révision. C'est tout à fait normal. Mais lui, il veut changer la Constitution simplement pour demeurer au pouvoir, mais demeurer au pouvoir pour une partie du Congo et laisser à Kagame. Na mission ya consultation na école Congo démocratique pour na likambo ya situation sécuritaire et humanitaire na école Congo démocratique. Mission ya information ya parlement panafricain bayangana kina ba députés nationaux membres ya commission de défense et sécurité et ya relations extérieures. Nabokambami honorable Timeleon Bakaoua, vice-président ya commission coopération et relations internationales na règlement ya ba conflit, mission ya information ya parlement panafricain ezalaki na liangani ya mosala na ba députés nationaux membres ya commission défense et sécurité na ba ya relations extérieures mardi 3 décembre 2024 na cadre ya consultation ya ba force politique pe société civile na tina ya kozwa ba information ya malonga na likambo etali situation sécuritaire pe humanitaire précaire na este ekolo Congo démocratique kolandisama na agression ya Rwanda na tina ete epesa makoki na basuku nyonso mibale ya balobeli ya bana Congo démocratique pe parlement panafricain ya kosaisir Union africaine engebene na ba recommandation ekopesama na délégation oyo sima ya mission ya information. La Libye utilisée par le Rwanda et ses supplétifs consiste à penser, faire croire aux gens qu'il y a le FDLR qui sont, République démocratique du Congo, prêts à nuire aux intérêts du Rwanda. Nous devons balayer cette alibi, d'autant plus que la République démocratique du Congo n'a aucun intérêt sur le sol rwandais. Sima ya masolo na ba députés nationaux, ba membre ya mission ya information ya parlement panafricain, ba solo la kipe na ba sénateur, membre ya commission défense et sécurité, pe ba ya commission relations extérieures. Tolobi Tiboko Yoka. Na cadre ya kobundisa kuluna na ba ville minene ekolo Congo démocratique pe na Ingumba mokonzi Kinshasa, Bulamatali ya RDC esili ko lancer opération Zéro Kuluna. Ministre d'État et à Justice ou asali annonce ya ba opération Oyo atalisi ete commission spéciale ekelami pour na kokanga pe kosambisa na kokondane ba kuluna. Natina ya kobundisa insécurité zali kotungisa ba ville minene ekolo Congo démocratique ndakisa Kinshasa, mokonzi ya mboka pesaki mitindo na ministre ya justice po azwa mikano ya kozongisa alima pe bokengi. Na lolenge oyonde maître Constant Mutamba akambaki mardi liyangani ya motuya na commission spéciale oichami na esika pona likambo yango composé na ba membre ya ministère ya intérieur pe sécurité ya ministère ya justice pe ba magistrat commission ezali na itinda ya kokanga bakuluna. Les Kuluna continuent de s'aimer mort et désolation dans la capitale que dans d'autres villes du pays. Les Kuluna en deuil. Et il était question pour nous de pouvoir exécuter les instructions de la haute hiérarchie en mettant en place la commission de lutte contre le banditisme urbain. Cette commission est composée des hauts magistrats, militaires et civils, du commissariat provincial de la police, va travailler sur l'opération Zéro Kuluna dans la ville de Kinshasa, tout comme dans d'autres villes du pays. Elle va travailler pour traquer jusqu'à leur dernier retranchement pour les Kuluna qui sèment mort et désolation. Nakoyoka Constant Mutamba, baeba kochama maboko, bako sambisa mape bako zwa bitumbu. À partir de demain, la commission va lancer l'organisation des procès en flagrance contre tous les Kuluna. Tout celui qui sera attrapé sera arrêté, jugé, condamnés. Comme vous le savez, ils seront tous condamnés pour terrorisme, parce que les actes qu'ils posent sont des actes qui relèvent du terrorisme. Misala mabe ya bakuluna emati lisusu makasi koleka mingi penza na engumba mokonzi Kinshasa wapi bakomine nyonso ezali concerné. Tolobi Tiboko Yoka. Lingomba politique agissant pour la République ebaki na konome pe ko installé
Comité ya bakambi ya Ligue de jeunes ya lingomba politique ya ministre d'État ya aménagement du territoire Guy Lwandomboyo na libaku oyo secrétaire général maître Camille Richard Kalele Malobo abengaki bango na mosala na ntina ya kotombo la flamme ya parti na kochaka na esika bakambi ya sika na mutu ya ingumba mokonzi Kinshasa AREP elingi kopesa ekolo Congo démocratique bilenge oyo bakemba na boyebi wana ye kopesa bango bilembo pe statut ya parti secrétaire général maître Camille Richard Kalele Malobo abengaki bakambi ya Ligue des jeunes ya Agissons pour la République na capitale ya kokembisa redynamisation ya parti ekota na mapangu babalabala pe bakartier nyonso ya Kinshasa. Mokambi ya AREP ya mokolo na mokolo a rappelé ba principe pe maye parti ezeli kozela na équipe oyo ndenge bozozwa ngolu lelo ya kozala nommé pe installé comme étant animateur ya parti na biso na niveau Ligue des jeunes na ville province de Kinshasa. Félicitations et merci de vous répondre présent en activité, c'est-à-dire vos alliés na esengo pe na conscience ya engagement oyo vos alliés kozwa na mokwalelo ya conserver mboka na bino au travers parti politique na biso kitoko babeki Agissons pour la République AREP oyo ezali vision salvatrice ya mwana mboka digne de ce nom son excellence maître Guy Lwandomboyo. Awa biso tokona kaka ba valeur butu pe moi toteaka ba valeur ndenge ni tokosala po ete ba corruption ba détournement ba pe ozosalema butu moi na kati ya mboka na ba niveau songolo pakala ekokosila po tokwana na kimia. Na libaku oyo secrétaire général ya AREP aibaki na kotalisa soutien ya lingomba politique na ye na vision ya mokonzi ya mboka ya kobongola mobeko likunzi pona ko pesa makanisi to pe position na biso par rapport ya likambo iyo to limite constitution ezala révisée na kokotisaka mbongwana na kati ya parti na ye ministre d'État ya aménagement du territoire maître Guy Lwandomboyo autorité de référence ya AREP alingi kotombola leadership ya bilenge na RDC pona kolongisa vision na ye ya kotonga lobi ya mboka na lisungi ya banso tolobi Tiboko Yoka. Mokonzi ya police na ngumba mokonzi Kinshasa Blaise Kilimbalimba abengi bakumbi taxi moto basalaka na butu na vigilance pe akoboya akomema ba policier na mapinga o balati teni na butu ezalaki na liangani azalaki nango na président national ya bakumbi moto na ekolo Congo démocratique Ziko Mukanga. Déterminé à combattre la bateau biloko na bango, commandant ya police n'engomba mokonzi Kinshasa a sololi nanda kunaya mosala mardi oyo na mokambi ya bakumbi taxi moto. Commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba a bengi na vigilance ba taxi moto ememaka batu na butu na ingumba mokonzi Kinshasa na koyoka numéro 1 ya police na capitale ba rapport nyonso bazali kozwa etalisi ete ba criminel o bazali kobotola ba moto bazali bato o balataka basokoto ya mapinga kasi bazali identifié te pe basalaka makambo na bango mingi na butu. Talantina apekisi bakumbi taxi moto ya komima moto alati sokoto ya mapinga to ya police na butu. Biso police na armée soki tozana mission tozana ka telegram o totiaka mission na kati mission ya moko ezalaka te so moni soda na mundoto police na mundoto ayebi yo na mundoto omema ye na destination songolo paka tout est na ye parce que soki mission officielle biso tokotinda pe tokotia titre ya la police bamata na kati na mundoto loko la sécurité ezeli likambo ya moto nyonso baye basalaka taxi moto na butu basengeli kolanda malako ya commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba pona komi batela
pe kobatela mosala na bango. Tozali kokutana pe na mwa baka ebele oyo tozali kokuta ke bamotosi bazali koboma bango na butu kobotola bamoto kobeta bango bamasasi yango nde conseil pe utaki pa général ke na bango nga ya butu toyebaka yo motocycliste okomema nani surtout ba heure oyo eleki après 23 heures na nzela ba 1 heure 2 heures ezali penza malamu te parce que heure wana ba criminel bakomi pe ebele na nzela yango conseil ya mokolo malelo yeba ba heure oyo ozali kokumba moto yeba heure ozali clôturer parce que na butu penza ata général alobaki metoye bake butu bato mabe mingi batambolaka. Commissaire divisionnaire adjoint Blaise Kilimbalimba Betisete kolobaka ete yambo ya komema motu na butu esengeli ozala na kondima ete destination apesi ezali ya solo tolobi tibokoyoka. Kobembuka na mikili ya poto ezali soldé na agence de voyage Tour du monde de service na nzela ya promo fin d'année na $800 ya pamba ozwi visa ya kokende États-Unis, Canada pe Europe. Kaka ndenge bayibatalelaka Nzambe bayokisamaka soni te, ba-Congolaise na ba-Congolais oyo balukaka visa na nzela ya agence de voyage Tour du monde service bamonaka mikili ya poto na facilité. Lokola ba-expert na mambi matali ba-démarche ya kozwa visa mayele na expertise ya TMS et pesi ba kinoise na ba kinois en particulier pe ba congolais en général et belé ba visa ya kokende na Canada, États-Unis, Europe n'espace Schengen pe bipai na bipai. Lokola na Tour du monde service ezalaka un coup une flamme. Charlène Banza o asalaki confiance na TMS azui visa na ya Canada ndenge bozali komona na bilili bomo meseno ngulu ya kapela pentaba eliamaki sans plaignant lolenge ya kopesa Kinshasa au revoir. Ngapi na salaki confiance ya moto pomia. Donc c'est sûr c'est vrai. Lokola TMS asukisaka ba démarche na nzela te, Charlène Banza azalaki accompagné na ba équipe ya TMS na aéroport ya Njili wapi azoki mpepo pona kokende Canada. Tala ye na Montréal, bisengo na bisengo. TMS toujours. Canada tomolani basali musala kitoko makasi. Moto akosa yote ndeko, adresse ya kozwa visa na facilité ezali kaka Tour du monde service. Méga promo fin d'année ezali na $800 ya pamba okei mikili ya poto na pete. Tozali na numéro 5151 ya balabala Kasavubu, quartier Matonge na commune ya Kalamu, référence Carrefour des Jeunes. Kasi pour na réseaux sociaux, landa TMS na page certifiée po badongolo misu o bazali kopola ebele à 0 bakomi kosala nyamu kino na ba page Facebook bakomela paiement na TMS visa nde visa tolobi tibokoyoka. Na lobaki yango na ebandeli balabala Victoire mingi penza na bokutani na yango na Ethiopie na commune ya Kasavubu esali libulu munene oyo ezali kopesa makoki te na bakumbi baleka na lolenge elongo bani bakinois basengi bakonzi ya leta bayeba kopesa solution. Nangonga bakonzi ya mbula matadi bazali koluka lolenge ya kobundisa ba embouteillage na Kinshasa ba facteur monsusu ekelaka bokangami ya mituka solution ezopesa mate kati na ba facteur yango ezali kobeba ya banzela lokola awa na balabala Victoire mingi penza na bokuta na yango na Ethiopie na commune ya Kasavubu nzela esala libulu munene o ezali kopesa makoki te na mituka pe ba moto ya korule lolenge sengeli bandeko bakamwe komona ete situation o eumeli bambula ebele kasi solution ezali kopesa mate météo ka mboka za na mbongo mais pona bakunda libulu est-ce que c'est le grave c'est le grave te ba chauffeur bazomona pasi l'air embouteillage goya et comme les chauffeurs à ça embouteillage alors que chauffeur à ça embouteillage te mais libulu moto créer cause embouteillage bato babuka ni na libulu bato ba téléphone bango na libulu ça nous demande maintenant quoi pour que na ba bon ça libulu oyo et yo comme ça biso ko libulu ngo bato ba kufa ne boyeba ne ba ko sala makama to ko pante libulu to lembi na bandako lo ba ke na voyager mboko temba na sila petit ya mboka na ngamo me na sili apeti nango bazokanga biso bazosa bambongo ngo ezokende wapi tala so bakare kangamia ambuteage ezokoma makasi bakumbi taxi pe taxi moto babengi bakonzi ya kobongisa pamba te bazali konyukwa mingi na esika oyo mboka mobimba to vote bino na mutema mobimba meta transportala 5
5 ans libulu 5 ans na place au bois kata 3 ben ya mabanga awa mais uzanongo facile na bambongo kaka to yibi milliard bambongo ngosko bokena osala ngoni kiboko njango bazwa kive pona boye babangisa mboka te ba peuple bazolela bakobangisa mboka te ata komo vetala nano moi koleka te bakosunga ba peuple te ou bien bakoyoka kolela ba peuple te bakonzi ya l'État bazali na devoir ya kopesa population ba condition ya vie malamu ndenge nzela ezali kosala ke mituka etambola lokola caméléon boyeba ete ekonomi ya mboka pe ekotambola kaka na rythme oyo tolobi Tibo Koyoka. Koma kololo pango na $1,500 ya pamba kasi okofuta be $500 mususu ekolanda moke soki po olingi okoma patron babus ya sika 00 km ezali kopesama ya nyongo na bamoto na président Ziko Mukanga. Soki olingi otika kolotaka kololo pango na suka ya sanza pe kolongwa na vie ya kilocataire na Kinshasa, président Ziko Mukanga Makila Lumumba acheli biso mibange na ba concession Mukanga 1 na commune ya Ntele pe Mukanga 2 na commune ya Maluku po okoma kololo pango. Na ba concession na ye, lopango ya 20/20 ezali na $1,500 ya pamba, kasi okofuta avance ya $500 ya pamba o etikali okofuta moke pendant 12 mois. Avantage okozwa nulle part ailleurs na ba concession Mukanga MPD, ba dépôt ya mabaya, ba dépôt ya ciment, ya batol, pe ya ba barre de fer nyonso ezali sur place pour faciliter construction na yo. Ba forage ya mai pe mibange na ba groupe électrogène ezali pona ko alimenter ba quartier Mukanga. Avantage mususu ezali paysage ozali komona lokola kaka na Ottawa mopepe kitoko na yango. Ba visite ezali organisée jeudi nyonso na quartier Mukanga 2 na commune ya Maluku pe chaque samedi na quartier Mukanga 1 na commune ya Ntele. Kasi pona kosilisa chômage na RDC, président Ziko Mukanga aye na opération comme patron. Azali kopesa moto ya 2 pneus na $1,300 ya pamba, avance $400 ya 3 pneus na $4,500 ya pamba, avance ya $2,000 ya pamba. Pe ba bis ya VIP ya transport na $30,000 ya pamba, avance $10,000. Ozwi bis ya sika 00 km o etikali okofuta malebe kino na suka. Adresse tozali na 2e niveau ya galerie Efra na numéro 42 ya avenue Victoire, quartier Kauka na commune ya Kalamu. Kobuka na tendeko, opportunité epesa melio na président Ziko Mukanga Makila Lumumba o azali kokokisa vision ya chef de l'État Félix Tshisekedi na président Ziko ki locataire pe chômage et sili na RDC. Tolobi Tibo Koyoka. Bokono ya misuna ya minu ezui lobiko na bokasi ya Fondation Oila Nazela ya clinique ophtalmologique pédentaire super optique ozali konyo koma na minu topo misu adresse ezali bemoko super optique. Eloko neloko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobi kona bokono ya minu pe ya misu ekoki po Fondation Oila ememeli bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique o ezali na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezali kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba lunette tozali na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso. Traitement ya ba verre photo gré anti-reflet, photo max pour na bakumbi mituka, bakumbi wewa, ezala ba ebasale la kaba smartphone, pe ordinateur, ezo salama na super optique. Et sili wana te, mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladi ya minu, et sili kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo, ovandi net omati na cheval, pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite super optique ezali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na rond-point Ngaba en face ya station Kobile et sika bazwaka transport ya Zando maladi na yo
ezwi lobiko tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya lelo esuki awa tozalaki na esengo bomo meseno ya kopresente bino yango na kombo ya équipe technique rédactionnelle totondi bino botondi kasi édition ya lelo tobonzeli yango na mama Deli Ngwala Kwambanda. Botikala na kimia sima caméra ezalaki Fabrice Ebengo. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.